saata na babwaka kaye na se pamate awangananga hili musanto tokoyaka wanankamba ya solo pamate ekuma mina mukana mwanzambe ekoka kete biso baanza toyaka na mbukoyo pamate ezali mboka ilaka tolinga tolinga te ezali ndenge wana metokoanga na kamingi soko di kamboye to wanga ni nabiso to komi ndenge petro salaki batata ba mama to zala bandimi ya solo mokumba epesa mani bisu ezali mokuma moko ya ndenge mususu oyo esalama kananu na kati na mokili te yango na mokili mobimba moyini yo. Tokumonaka tata alingi mwana na ye ou bien alingi bana na ye banda bazali bana muke abanda kote ya bango abanda kopesa bango ndakisa soko mwana ubien bana balingi kusala makambo oyo esepelisi yete apekisi kusala boyote tata wana akopesa masolo na bana na ye ndenge na kulubilaka yango na tina na bisu sima na kupanzana na bisu na mbuko oyo tozali mokolo malelo le 12 septembre 1921 ndenge tobimaki awa tozalaki bana muke e tolakisaka mama na bisu mwa pasi tozalaki na matuna ebele epai ya mama na bisu papa kolutu ase akendaka bisu sima na kujonga na bisu awa makambo ebele mazalaki na biso kasi mama mwana mwasi akokaka kondima soko mokete nde tosala likambo oyo ezali contraire na volonté ya nzambe akobenga biso na ndako avandisi biso
abandi kulubana bisu a bana nangai talana num pass soko bozale kumona pasi na mukolomalelo tala makambu mazala kinabiso de kamboyo eyela kibisu na ndako tala tata na binu bo mwana na ye ezalaki boye mama azala kusolola na biso pona nini bisu toiba de kamunini oyo yelaki papa mama akuteya bisu tangu mulai to bandaki kuiba masolo wana tangu tozali na kati na ndaku ya mama na bisu sokoto mimi dibanda pote totala nanu makambu oyo mama alubi na biso sokoto kei esika baninga kuluba nkumbu ya tata Simo Kimbangu te kasi soko leta ye azala munganga azala agent territorial azala agent sanitaire tangwa kokota na mbuka bachibi suna mulongo bisu toke kutelama simana mama de bisu tangu yonso babengi mwilu mbana yo mkumbu ikukaka kuluma mate katiba kutuna na mama mwilu mbana yo nani Simo Kimbangu ebien esika ikumindenga mususu mundele akutala nanu liboso mama mwana mwasi akutuna mbala mibale mbale yu nani Simo Kimbangu bakomi malgré a contre coeur na mutima yeke malamu te kasi akomi kaka mubana ye Simo Kimbangu tango bakokuma na papa mfuma mbanza tata na yo Simo Kimbangu tata na yo nani Simo Kimbangu tango bakokuma esika na ngai na koloba bele ndenge wana bachibi su pembeni tolongwe na molongo bachibi su pembeni pwana nini baoki ete bisu tozali bana ya Simo Kimbangu mama mwilu azali mwasi ya Simo Kimbangu matuna makoya na mama mempwana nini okubala te mubali na yo okumona ye lisusu te réponse ya mama mobali na ngai ya solo na ibi nde yakangama bokei na ye esika bino bolingaki boti ye boloko ili wana ye akujunga lisusu awa te ezali likambo te ngai pia nazali na mpusa ya kubala te okomona pasi pwana kubokola bana likambo te tosala ndenge nzambe atindi biso soko ntango yana bati biso pembeni bato mosusu ebandi kusala bango mpasi
mpani bati bango kamati mama mwili bati ye pembeni ah tangu susu baganda bakutinda ye esika mbana ye azali batoyo bati akie likia na bango ete ya solo presence na mama presence na bisu ezala ki necessaire batwana soko bomoni bati kaka mama pembeni makanisa na bango makai musika na nini batia ki motima na bango ete presence oyo bana oyo ona mama na bango e kusali sabisu atandele mala munde to tare la kabana soko tata kei kasi bana ndenge bango bazali na mama kwa tebisu yonso to kwa kubunga nzela to kanisite malgre bazali bana muke ba mama na batata Nabondi mina bisu. Eko zala kana bisu pas. Mama azala ke kuteya bisu. Kusala boyote. Kwana nini totungisa ki mama? Papa kuluta si akenda kina ye. Bisu tototikala ka kote ya mama solo totungisa ka ye. Watu totuna. Soko tomoni baninga bakaenda nda kwa nzambe na bango bisu makanisi makai musika mempona nini ye papa simoki mbangu wa samili nzambe kasi bakangie e bamususu bazali kukaenda na banda kwa nzambe na bango mtu akukanga bango azalite mama kulimbi la bisu akulimbi la bisu bisu toujours makasi ah ya solo donc tatana bisu azalme ndenge ndenge mususu pamate ba missioni nde bango bantu bakoko ka kosepela pona message oyo bango ba memaki e bibisi mbuma kasi bango nde bantu bakati papa ah soko tokani si tolubi ah ya solo papa de bisu nzambe mtu alubaki na ye nzambe mtu atindi ye bisu tangu wana tuju makasi pana nini to yibi ete papa na bisu atalaka mtu moko ya mobulute soko tokei esika bamundele sadi tolungu wa soko tokei na mbanda ngungu il faut bawo itoko kana na bango bakubumba bisu dayero okuyibate toza nangai na papofu mambanza na batu mususi ambuka ebe okuyibate nani mwana papa simoki mbangu bakulubate fana nini soko lobi nkumu ya simoki mbangu bakangi jijuma izalite kenda kaka ebe ba oyo tozalaki kukana na bango bateyi bana oyo tozalaki na bango na bomwana bobenga bango kabe nkumu na bango kasi babenga nkumu ya tata simoki mbangu te ya solo tozalaki kukende soko batuni nini bolungu mbuka nini mtu akuloba ndete lungu na nkamba azalite akuloba kaka lungu na kingombe ngombe ndenge wana basare ko kubenga yango mbuka wana tofana kisika kuna na ngombe kinsuka me soko tokumi na miso na leta pamba te dikamboyo ifui bimakaka bakutuna mwilo mbana yonani simoki mbangu jalunga na kiangani tatano yonani simoki mbangu jangienda Joseph tatana yo simoki mbangu ifobo za la pembeni
sima ne matuna maye. Mwaye akuwangana nkumu na tata na bisu ezalaki na bisu te. Yomundimi. Batu yonso tuba siba ibi ete yo ezalaki mbangiste. Kasi soko satana ye kutuna yo. Owangani na yo. Kwa nini okamati makamboyo satana aliye kusali na yo, yo ndimi yango. Kasi yo luvi uzaliki mangiste. Mpwana nini o kadisusu mungongo o yo ya kulube te uangana. Pamba te suko uzaliki mangiste. Ozala mwana na bolingo. Mwana na mibeko. Mwana na misala. Eka sisi katika obokota na satana uangani na yo. Mbundimi na bisu wapi. Toko yaka wana nkamba. Ya solo pamba te. Ekuma mina mukana mwanzambe. Eko kakete. Biso baansa tu yaka na mbukoyu. Pamba te ezali mbuka ilaka. Tolinga te ezali ndenge wana. Metoko wanga na kamingi. Soko di kambeye. To wanga ni na biso. Tokumi ndenge Petro asalaki. Petro bakangi nkolo Yesu. Metango ekolo baka. Ye Petro mwana kaya isika wana. Ngana ibi Yesu te. Ibisu Petro kusalaka ndenge wana. Batata, ba mama. Toza la bandimi ya solo. Mokumba epesa manibisu ezali mokuma moko ya ndenge mususu. Oyo isalama kananu na kati na mukilite. Yangwa na mukili mubimba muyini yo. Kasi mingi to wanga ni na bisu pia. To wanga ni. Balubi na bisu bolingo. Balubi na bisu mibeko. Balubi na bisu misala. Kansi mbala na mbala, toko wanga na kanabisu. Ondire tozale bakimbangisi tete. Tozale bakimbangisi ya solo, ba mama na batata. Mukumba yepesa manibisu, totunga elokoyo imona na kananu na kati na mukilite. Satana babwaka kaya na se, pamate awanga nanga ilimu santu. Yangwana satana yake awana mabele. Yo tunga lingume ilimu santu. Soko satana wanga na kalinga kikundima mu ilimu santu te. Babu wake wana mabele. Yo okamati musalamu wa ilimu santu osale yango. Ndenge ni ye satana kusepela yo. Yangwana mukilimu bima muini yo. Pana nini tosito mesana kasuru tubisu watu muindu. Tosito mesana kanabisu. Ndenge balakisi bisu. Ndenge balakisi bisu na batu wana. Sala na yo. Na tangu na kala, mundela memaki solo di kamata tanzambe. Kasi, ndenge yango yu komami. Mwenyete. Mundela meme na kabisu mokana wa tanzambe. Ndenge toru baka bisu, na papa kulutu, baboko la kabisu na katoliki. Kwa na nini balinga kiete balungula eloko izali na bisu. Kasi ndenge mokolo yo babatisaki papa kulutu na lingumba ya katoliki etumba. Papa kulutu mutu na boloko. Mepo ateba ya baye matuna mazala ki ibele. Ala fin de fin baka mataka desizyo malamu ndetu tuna na papa na Rome. Akuluba nabisu nini pwa na boyambi na mutu oyo. Batindaki mukanda batuni eske tukuku kupesa ye batisimu ya bisu. Pamba te sokoto pesi ye batisimu te batumususu. Oyo bazana bisu owo bakusala bisu matata. Mempana nini ye babatize ye te. Bele bitu, bisu babatize bisu. Ebe batindaki mukanda na Rome.
pape après ce qui répond. Réponse n'a pas été boyé. Il y a solo. Tomoni, Poussanabino, Nebo baptisé Moutouana. Kasi, Bossala Yango Kakampana formule. Mais na katina mutima na ye bokuti e loko mokote. Na tina nini? Tata na ye asia batiza kaye. Asia batiza kabana na ye yon sotou. Donc ezali inutile. Lomitungusa. Poate bopesa skandal na batumusuzte. Mais batemu na binu eko réussir na mutuana te. Batisi monaye ekuzala inutile. Kwa bate asia jwa ki batisi mona tata na ye. Oh, mais papa si moi m'bango azala ka passer te. Papa si moi m'bango azala ki passer te. Ndenge nini ya batisa kabiso. Nata unangai pe balingi kubatisa ngai pamba te il faut lavage de cerveau ezala. Matuna wana makenda ki. Kasibali bime ndeko na ye azali kuna. Ndenge salama kana ndeko na ye. Mbele ndenge wana kaka. Mpwate ezala skandal tena batu mususu. Malamde mbukutia kaka sinya pamba. Me basiba jwa ki batisi muna bango banda bomwana na bango. Tata na bango asia pesaka bango mayele na ye. Mba mama wa tata. Nakanisi soko na bandili njila wana kulubana binu. Soko batuni mama mwilu, mubana yo nani, alubi simo kimbangu. Batuni tata mfumambanza, mubana yo nani, tata na yo nani, kimbangu. Batuni nangayi, tata na yo, abye, ngayi pia na makasi yonso tuna alubi, bapa simo kimbangu. Bandimi, tochi ya kaa, eloko na miso kitoko, toujours prêt. Kwa te soko batuni ulube, tengana zali kimbangiste na kusala oyo uzali kusenga na ngaite. Na zali kimbangiste. To zala ba kimbangiste ya solo. Ya kartonte. C'est-à-dire, na batu bazali visible. Na batu bazali invisible. Bamba te Satan. Aluba kakabe na muninga. Kasi na kati na mutima pia, akuku kuluba na yo. To zala ba nimi. To lube te to zala ba kimbangiste. Bana na bolingo, bana na mibeko, bana na misala. Tikatele za labo yonankumu na tata mwana pia limu santu. Amen. Toba ondela. Onkumu ya tata mwana pe elimu santu. Makani sinabisu ya bomutu, eko mema kabisu musika. Tozali kuwanga na kayombala na mbala. Me papa toko kenda wapi. Papa si moki mangu mzambi ya pesiyo lupusu mwindu. Solot, ndenge nzembo yemba ki koreki ya nkamba. Na mawa, na mayi na miso. Soko to kukaka kuhiba, esi kabiso uti, esi kabiso to kumi, ndeto kamatili kamuna biso, nangu ya yonso tu, Fwate mukilimo ibete solo yonzando yaki. Epa inabisu. Malgre to tangi. Malgre batuna mayela to tunda. Kasi fwate tuko kuhiba umuntu mwindo. Soko tozale banani. Bana nabisu. Bayimbi ete nkanda ndombe. Anzambia. Mpasi. Soko tokukaka kuzala mwana batu. Oyo, tika nandu tuye kula. Nze mwana ilumi nini? Ne, nakanisi mingi ne tokusala katususu mabete. Nzami ya sangi sivisu liboke. Boza la isika moko. Boza la susu kukabonate. Bolo kadiboso boko njina likono. Mansu na kupesa bidu yango.
mpwana bokani ndeto tunginda kumunene oyu pana bokani kasi tozale kuyiba kaka nte tilelo tozale kaka musika tozale kuwanga na kayo mukolo na mukolo limbisa biso mtu mwindo mpasi ata eloko tokusala kate ya wana ile papasi mungi mbangu wa pesa kaya ile posu mwindu mpwate hapesa bisu ndakisa kasi tolanda kana ye hipokritima na munoko ya solo kasi nakati na mutima na bisu tokuzala kamusika za mitata mkoli Yezu ili musantu mwaka na bisu kaka mawa ulimbi sabisu ndengete sito oki maso oilungwe nakati na mukana mabumoi kati yango izo isika na kati na mitima na bisu to sadile yango poate to joa lobiko na lobiko lelo izalimo koloma yo mingi tuvani na bisu na bandako eto busani ete tuzale ba kimbangista mu kolomo bimba e pesa mana kabisu njila ndenge to tangili yango mu kolomo lumingo nyonso bo pesa ngai yango moyi mo bimba kasi mingi to vana biso na bandako to mibengi bakimbangisi mikolo na biso pe mebela mi eto kusala nini na mokolo wana tikate ola ta biso pate to kokesa mikano na yo na komu na tata mwana pia limosampo amen de la sortie du temple. Thank you.
Yeah.